Maman, tout le monde a moutons, on a besoin de parler avec solo là. Un zambo yangaï, un zambo ya copia bato ba maladie. Té papa. Nazanganga té, pardon maman. Bible lobi demandez, on vous donnera. Demandez, on vous donnera. Nandengi o yo lingi ko demande l'nzambo yangaté. Papa, ils ont déjà demandé, ce qui va. Jamais du tout. Au moment du loboy, toko monde là. Pote nzambe ya tout a mobile na yo. Ba vantir o nyo tu azo sala ya ko tambo. Té papa wana té. Naza na posa prière o ko belisa ba mbanda na ngai. Ba bela makwanza. Teacher, yo po yebi makambu wana. Dernièrement, yo mtukende ko pesa soraya ku. Yo po yebi makambu wana teacher. O yebi makambu ya gez, o yebi makambu ya gez. Oza complice ya gez dans le mal. Na naza na posa ba bela. Papa, na sali ba prière nyoso. Na jene, pa koma fide. Té teacher. Ma ko, to sokana makwanza té. Nga mwa nsina nga nda. Asa commerce, asa la commerce. Nanjela ba Congo. Boko si mosha ko kere, ba Congo ya kuteka kuwa ngabe fufu. Miangona papa yo kuteka kanzoko, ateka kambaso, ateka ka nyoka kau. Ya ngode zo bokla libo. Papa ba be. Nja mbe nganga. Na sambe pona yi. Nga yi soko makambo na bino ya bambaso. Papa plesto yeba no yebi ke pasteur. Chika nano boye. Nyoso eza yo. Yo tuzo me mela ka eba si nyoso eza yo. No. Mami, I don't see you. Daddy. I put you. No. Daddy, you no. And me. No. I offend it. No. I submission. Na lobi boye. Nga yi na itonga oyo to bwaka ka maladie. Papa soke za problème ya dim na sala dim na ngana ko pesa yo. Na ko jwa ngote, na ko dim na ngate po na nini papa. Mais le dingi ni posa mo. Na lobi na yo na boyi na boyi. To jwa za na dim na ngai. Même yo. Na na droit ko ko sambele la yete. Hein? Oui, ngana lobi. Mais to yebale yo yebi. Na lobi. Mais to yebale yo. Za na droit wana to ko ko sambela bo bebi sabatu. To ko solution na yete. Na sambele la ngai. Na za na besoin dim na yete. Sambele la ngai. Na za pe na posa ko sambele. Soki na yela ndako sambele. Na rosa solution rap solution bazarananda kanza qu'est-ce que c'est ni maladie na bible nzamba pe kamo maladie na sali nini papa ngana zala ba prier na kosambela au moins bila ki bambanda place zoto kama kwanza mutu solution ma kwanza peut-être comme na mulungi papa sambela et appelé que azan de vagues ma wete akwanza ka lule na boyi et la mama awate pardon s'il te plaît tellement vraiment pardon na prophétiser avance papa na prophétiser avance daddy boke ndo sambela kona sambela you et me avance papa, avance. Qu'est-ce que ça me dit? Ngaya wa jamais. Yemuta yeko luka prophétie. Jesus my Christ. Avance papa. En poterie et marche. Ngaya nakate tonga mutu ye wakboma mutu abwakele mutu malali bambasu banzoko. Eh frère, ngana ndimi yangu. Jamais du tout. Jamais du tout. Na profitije. Na lobi kende ko. Kuna epa na ye ngaite. Kende.